la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. Voilà. Ndia Info 16 mbote na bino esika bozali esika bozota la biso na mikili na poto topesi bino mbote ya makasi lelo bomoni biso toza na Kinshasa na préparatif kaka ya émission na bino ya Kisantu tozokende Kisantu mais tobandeli na Kinshasa na Kisantu tozokende kosola na Papa Bobo azaki invité na biso ya semaine utaki koleka na émission oyo tolobela ki mwa makambo ebele donc sans plus tarder tozozo mutuka tokende Kisantu bozela biso na Kisantu bana Kisantu mbote boyamba biso kitoko toza na Kinshasa tokita na Kisantu tosola na bino makambu ebele ba question na bino nazwaki yango ba remarque na bino pe nazwaki yango tokomeka kobongisa musala pe tokokontinue kobongisa musala po bino batu boyebisa biso ke bosala ka musala boye bozongisa ka boye toko respecter ndenge toyokanaki sans plus tarder Asie na Europe na Amérique na Océanie pe na Afrika mbote na bino esika bozali ngaye yo ndeko na bino Tonton Mwinga 16 mm ndeko na bino leki na bino camarade na bino mwana na bino ngaye yo lisusu na kati ya Kisantu ndenge na pesaki bino promesse na lobaki na kozonga na Kisantu na kozonga epai ya nani na kozonga epai ya Papa Bobo nde balobaka la promesse est une dette ngaye yo nazofuta nyongo na ngai na ndenge na pesaki bino promesse na ye tokosolola makambo ebele makambo bino bopesi nga mituna depuis émission tosalaki ya liboso bopesi nga mituna bolobi do tuna Papa Bobo toza na ye déjà na plateau na kokende pai na ye po tosolola na ye sans plus tarder na ke malembe tokotambola na cameraman na ngai malembe to koma epai ya Papa Bobo navanda nanu malamu voilà navandi po to banda émission na biso to solola na Papa Bobo ni santé za malamu ngolu ya tata Simo Kimbangu Nzambe na biso santé za malamu kimia ezali voilà santé ezali malamu papa soki tozo luka yo ezali parce que bato bazana posa koyoka bwania oyo yo zanango bazana posa koyeba boyebi oyo yo ozali na yango okoyi kobomba yango te fo opartage yango na bandeko nyonso bazolanda biso papa na émission liboso to salaki oyebisaki biso ke Yesu na Kimbangu baza yaya na leki eza yango to na mikosi eza bongo ekutaki na munoko na ngai ne mutu na bimisi yango me ekutaki na munoko na ngate ekutaki pa na ye moko Nzambe tango bazo pesa ngai explication bango mibale batelemaki na likolo nga naza na mabele bango mibale na likolo bazo benga ngai nazo motala biso bisika tozali na tali likolo bango mibale batelemaki na likolo Nzambe Kimbangu abandi ko pesa ngai explication. Voilà. Bango mibale bazali yaya na leki. Mais biso toza na posa kozonga mo mukesi mapo bandeko eloko wana etungisi mwa bato ebele. Likamwana fona lobango vérité etungisi bato ebele. Bato balobi comment Yesu na Kimbangu bazala yaya na leki au moment où Kimbangu après avoir koyekola et pas ba mou pepe ba protestant Kimbangu atelemelaki Bible alobaki makambo eza na Bible ezali lukuta évangile obozo ya kote ya bana ya Afrika ezali lokuta or nakati évangile wana babande kokumisa nani babande kokumisa Yesu meka kolimbola biso place wana matondo mingi bandeko mokili mobimba bana Afrika bana mokili mobimba ndenge tata Nzambe mokili apesi biso likambo yango est l'ouest nord sud bino batu boye kola na bakalasi minene boyebi signification nango ya est l'ouest nord sud mais tango
globe terrestre tango bino botangi boyekoli yango fale bolanda pena tina nini globe terrestre nzambe apesa yango na mokili o eloko babengi globe terrestre yango sikoyo Yesu soki bazaleki na kulutu na tata kimbangu eza ya solo na sens nini tata kimbangu tango apesi nga explication ke ye na Jésus bazaleki na kulutu ndenge mokili esalemela na pesaki bango explication bongo nzambe mokili tango apesi ngai aye na ndako na nga bisika yo fandaki nzambe mokili aye na mwinda des fois na ganga na ndako mwasi na nga kuta kamwa ni nango zonga me mwinda moko ye awa ya monene donc neti projecteur nzambe mokili wana na 5 mois kaka na 5 mois na 5 mois kaka oyo po to kene na nkamba ndenge to kota le 6 avril na 5 mois mais siko Yesu ndenge na yoki explication pa nzambe mokili alobi ngane mutu na pesa likambo nyonso na mokili mobimba est na l'ouest nord sud siko Yesu aza mwana ya suka ndenge tata kimbangu batelemaki na likolo apesi nga explication ke oyo aza ndeko na ngane mutu na pesa ki bokonzi yende mutu atelema liboso na bakona nyonso wana fona loba yango ndenge na yoki pa nzambe voilà. Na bakona nyonso voilà. Yesu mutazwaki bokonja likolo mutu atelema ki liboso papa kimbangu mutasungaki apesaki croix wana sikoyo tango papa kimbangu apesa explication ngana Yesu azongisili ngai eloko oyo ngana pesa ye bango mibale na likolo batelemaki voilà. Papa Bobo po bandeko bazolanda biso bazala na confi tozo kotisa papa na biso voilà balobaki telaka caméra pozo tala caméra mingi te bato remarque liboso papa na biso koki kokota malgré oye moi retard egozala bien kota na yo vraiment kota na yo voilà. Et ça l'a bien, Bochanga na katindeka bochenga wana. Oui. Mbote papa journaliste. Et ça linga lisusu sengo ya ko mona yo, oyo ko pesa ba ndeko na biso ba olanda biso mbote siga bazali. Vraiment ba ndeko nyoso mbote na kombo ya tata kimbangu. Piba ndeko nyoso ya ntemo kia kwanza baza na Europe, ya Asia, Afrika, vraiment mbote na kombo ya papa Simo Kimbangu. Voilà. Ntemo kia kwanza batu nyoso oyo bozali vraiment ndenge bozwi biso na kati ya émission to yambi ya biso papa Bobo na ye tozo meka kosolola na ye ndeko bando ede biso na place monique ko rectifier to ko yiko bongisa e ko sala biso bien parce que toza bato to ko ozala pe na moi place moko eza na moi confusion et ozala bien o sunga biso si je na biso liboso ba bengela ki biso ne mission to utaki ko sala liboso et boti polémique na poto et boti polémique partout tant papa Bobo alobi na biso que Yesu na kimbangu baza leki na kulutu azo pesa biso be explication awake papa kimbangu muta pesa ki Yesu pouvoir pour arrêter nan mais ce que papa Bobo Yesu muto apesi pouvoir pour kimbangu muto apesi pouvoir et pas Yesu pour arrêter nan donc c'est que tokolo ba kimbangu azaki complice na souffrance oyo ba mupe ba belge wana oyo bayaki konyokola biso na mboka na biso eza makambo oyo wana etali makambo ya nzambe alobaki mwana liboso abotami mais sikoyo ye akomi mwana ya suka pona kozwa kibokonja likolo libela na libela Yesu pe azaka pe moi leki ya papa kimbangu kaka teke ye moko donc les 4 kona ndenge tata nzambe apesi nga explication les 4 kona mibiki simba baza mibale donc moi leki ya Yesu azaka leki ya tata kimbangu azaka Yesu te mususu nani bongo Maome azaka leki ya Yesu na ya tata kimbangu Buddha azaka leki ya tata kimbangu Christine azaka leki ya tata kimbangu les babes azaka leki ya tata kimbangu est-ce que ozoloba yango par rapport ya race liboso yaka na mokili eza race noire yango nde référence na yo ou bien na molimo nde yaki ndengwana race noire nzambe mokili tango apesi nga explication ngai ne mutu na kela mokili ndakwa liboso na tonga na este
ndako oyo natonga ndako wana pe eza na responsable nango ndako mibale natonga na l'ouest na responsable nango ndako misatu natonga na nord na responsable nango ndako ya mine natonga na sud donc les 4 kona oyo nzambe apesilinga nzambe oyo akela mokili azopesa nga explication makamona miyokela ngo papa kimbangu mais nzambe mokili tango ye nzambe mokili yeyo omoni musapi oyo oyo musapi oyo ndenge maboko ndenge to simbaka mabo eloko musapi oyo ezana ye tata mokili nzambe mpungu tulendo nzambe oyo ba chinois nzambe ya nord nzambe ya sud donc siko misapi oyo ndenge nzambe akela mutu loboko oyo zomona yango nde nzambe mokili ne yeyo oyo nzambe oyo abiso oyo tango to pouvoir nyonso ndenge moto donc mutu soka lakisho musapi ndete mutu abeti masasi na musapi oyo yango ne pouvoir eza na mokili mobimba Afrika donc yango ne mindele na bayindo pouvoir eza na nzambe ya mpungu tolendo nzambe oyo abiso mpungu tolendo voilà nano to tikala nano place wana po likamwana emeka ko bima propre na mokili oyo ndenge yo tangi 5 wana de ce to comprendre tozana ba 5 ancêtres te mais tozana 5 nzambe nzambe ndenge papa nzambe apeselinga explication ye mutu donc explication wana ongana zo pesa bino wana penga sina miyokela ngo pa tata kimbangu tata kimbangu ye moko mutatinda kingaike mwana nanga makumbu bella nzambe tata alakisa yo makambo nzambe wana sikoyo kaka na tokota kina na 4 mois kaka na 4 mois 4 mois tata kimbangu yebisi ngai mwana na ngai bella nzambe tata alakisa yo makambo azana posa na yo ngai sikoyo na yo kibungu pa tata kimbangu mbala moko na bani ko bela nzambe tata nzambe tata nzambe tata tipe nzambe tata aye defa na ndako yango ne apesinga explication makambo oyo soki ngai nazo kosa makambo oyo na lobi soki bokena te lobi ozo kosa te tozana posa nde esize papa bobo tozana posa nde soki bokena l'ouest nzambe o babela alai bazana nzambe na bango kuna o babenga iza ya bango soki bokena na mboka ya ba chinois kuna bazana nzambe na bango o babela iza ya bango ndenge nzambe mokeli apesinga explication tokende nanu malembe ndenge nini na 4 continents soki 5 continents wana batuna batu bazana nzambe na bango mais epa na biso banzambe basangana ya biso tozana nzambe ya Yesu tozana nzambe ya kote mususu ya kimbangu basangani ndenge nini basangani na ba chinois kuna basangani te na ba arabe kuna basangani te kake pa na biso bayeko sangana ndenge ni kasi tiki kasi yango esiko tango koki yango tata yango abengaki leta tata kimbangu abengaki yebisa mokili na ngai oyo babengi Afrika mais Afrika efongomeli awa na kati na mboka ya Congo yebisa mokonza mboka yango nde apesa ngai abimisa nzambe bapaya oyo eza awa pone mutu oyo fa pesa makambo wana na mokili mobimba mokonzi oyo aza na kati na mboka ya RDC ndenge tata kimbangu pesela ngai explication po Afrika nyonso wana tolobaki yango na emission uti koleka mais sikoyo ndenge nini tokoloba Yesu soki azaleki ya nani ya kimbangu tokoloba Yesu asali mosala ya malamu na Afrika tu asali mosala ya mabe awa sikoyo bango sikoyo ba pasteur oyo ba nani oyo bayaki awa bayako te ya biso na ndenge ya mabe oyo ba kotelaka na mbanza Kongo kuna kote ba kotelaka bayayi ko bebisira biso bonzambe oyo bayaki nango yango te nzambe ndenge apeselaki bango o bayaki awa ba diabolo o bayaki awa mais babano te ya Yesu si kasi babano ko te kasi ndenge pe biso toza awa kimbangu pe bazo te ya ye mais diabolo pe bazo te ya kimbangu donc tito tozaka boye diabolo azo te ya kimbangu bato malamu pe bazo te ya kimbangu Yesu pendenge wana do bato Yesu ya diabolo azali ya malamu azali voilà et puis biso pe occasion ya koyeba lelo toyeba nano ba Yesu ya diabolo bazalaka wapi ba Yesu ya diabolo na ba Yesu ya
ya solo baza ndenge nini to opesa biso explication place bazali na ndenge nini okoyeba ke o Yesu ya diabulu na Yesu ya malamu. Yesu malamu na Yesu diabolo explication ndango tangu na yoki on patata kembangu oyo baye awa ndenge batumbela mama kimpavita ndenge bakene ko lona diabolo kuna na mangengenge na mboka oya yo bisika nzambe alonela elembo ya makasi na mboka na biso ya Kongo awa bangomba wana babengi mangengenge tata kembangu atindi nzoto oyo ayoko zwanga na ndaku kende ko bimisa satana balona na mangengenge ko balona soto comprendre l'église nyonso ndenge tokendaka na mangengenge bakina kosambela Yesu ya diabolo balona diabolo bakena ko lona diabolo kuna kasi ana lobi pasteur ya malamu pe bakendaka kuna bayebiteke kuna balona diabolo voilà ce qu'on dit balona diabolo kuna so pasteur ya malamu akei asambeli réponse na ye azozo epa Yesu ya diabolo to azozo na epa Yesu ya malunga kasi diabolo ye sikoyo makambo na ye oyo ye azalaki nango donc ye azalaka kalibela awa ndenge nzambe atikila ye mokili oyo te place na toyokani te na lobi boy pasteur tango aye kosambela na mangengenge place balona diabolo asengi nzambe pesa ngai sunga ngai boye na kombo na Yesu amen parce Yesu oyo ya sengi comme balona ye ya diabolo parce réponse na ye akozilango na Yesu ya diabolo to akozango na Yesu ya malamu kuna Yesu oyo azwi charge kuna oyo balona kwa na mangengenge satana pe apesi mbongo batongi mangomba mbongo emonani ndenge bayebike kimbango azana mbongo te yango bafingaki kimbango azana eloko te kaka bayebi kaka Yesu mutazana mbongo me diabolo ne mutu apesi mbongo eyebele oyo tongi mboka oyo batongi be meuble na nkamba pe batongi mboka mbongo diabolo abimisi ezala ndenge batongi nkamba diabolo abimisi mbongo ebele ndenge nkamba kaka ndenge tongami wana tochina no entre parenthèses papa to mekana no ko comprendre papa ebisibiso Yesu ya malamu azali Yesu ya mabe azali kimbango malamu azali kimbango mabe azali to qu'est-ce qu'on a ngambo no mekana ko décortiquer biso kimbango malamu aza kote nini ya mabe pe aza kote nini bon pona ko choisir kimbango ya malamu na ya mabe à partir de misala comportement ya mutu place ko choisir que o kimbango ya solo pe kimbango ya mabe parce que ne tous les deux bimbango ya mabe na malamu bazo biki sape mutu sana maladi pe achelo boko pe biki ya homonike yemoko tataka mutu ko yeba na muko na suka bo Yesu pe ya malamu na Yesu ya mabe ezaka ndemo tous les deux Yesu wana basalisaka babikisaka donc zalaka na dernier jugement kaka mutela problème jugement o etikali yango ne oyasuka ne yango nzambe alinga sala likamu si yasuka o mokili bamona monene ya nzambe ndenge nzambe mokili asalela mokili oyo fosi koyo to sangana ki biso nyonso tozopotana tozoyeba te malamu eza wapi mabe eza wapi biso nyonso tozopotana siko tata kimango sikoyo alingi adresser likamu nyonso ndenge ka totanga makamulongo na classe tocheba mulongo mbala moko ozokende kokota na sale ndenge sikoyo mulongo esalami sikoyo tata kimbango asilisi likambo mpona kokata yango sikoyo jugement oyo tolobelaka pe wana pe eza likambo monene jugement wana eza yango forme tomonaka ba juge bazali ba greffier bazali ba magistrat bazali ekobana kosalemela ndenge wana bazosambisaka mutu moko bien ndenge nini poso bazosambisa na Congo bapemisi Brazza ou bien bazosambisa na Angleterre bapemisi Allemagne ekozala ndenge nini papa mekana ko limbola biso place wana mituna otuni olobi jugement oui pona mokili wa na jugement ya mokili zaka tomoni ba juge avandi ba greffier bazozwa ba note bazokoma makambo bozosamba kote kuna ba magistrat bazali wana ba detail wana nyonso oyo bazali na ba tribunal na ba parquet ekozala peka ka ndenge wana bazosambisaka mutu moko ou bien ekozala na forme ni ndenge toza boye tata déjà si asambisaki mutu na mutu
ngana basamisinga te ngana legi te yo woyeba te tata lekaki déjà ndako par ndako asamisaki mutu na mutu. Donc population ebele nzambe ekena ngambo ya satana. Po na moni ntangu nzambe mokeli azopesa explication nazomona ndenge azolakisanga film. Tata Kimbangu pe tango azopesa nga explication nazomona azolakisanga na ba film. Bato o balongi baza moke par rapport au satana récupéré. Mais na ngambo pe ya satana bato oyo baza ya nzambe satana récupérer ndambu tango bazo ganga kuna nzambe nazomona bango na ngambo ndeti ka ndeto ne bale oyo tozana ngambo na ngambo siko nazomona bato ya satana baza na ngambo kuna moye bakatsa boye ezate bazo ganga bana oyo nzambe bazo ganga bato oyo ya satana bachaika mawa boye yango ne na mona ki film oyo nzambe alagisa kingai sikoyo naibite papa Bobo ba papa nanga boyoka ngo pe ke série moko ke fin du monde za na 2000 non fin du monde ke na 2000 toyoka kango siko bato tu bakina kolala na église balobi ke fin du monde ezoya oui sikoyo biso nyonso tozala age moko te bato bazala ya kala bazali na ba bébé babotami mais balobi nzambe aza bolingo nzambe aza bolingo. Prenons l'exemple mwana moko abotami ne lelo mwana ngo papa na ina mama ne babalani na bango malamu basali makambo nyonso malamu ale mwana ngo abotami lelo tango abotami mbala moko makambo ya jugement bo bozoloba wana boko juger mwana na ndenge ni mwana na kozala juger te azan les sous moko te azali déjà ange azali déjà ange bako juger te parce ya botami asali ka moko te na mokili awa asali les sous moko te akozala juger comment Dota bobenga ange la gisi mutu asala liso mote. Oui. Obongo ba ange yo toyoka ke bayaka awa bazemisaka batu na sewa azali peka ange. Oui, azali ange mona ange satanique wana Satan. Maza ange. Voilà Satan. Donc oboyike c'est que toloba ke kolobenga mutu ange lingi koloba te ke azangi lisumu. Parce que tout moni ange mususu ayaki me ayena masumu nae. On comprend? C'est que kobenga mutu ange la kisite ke aza na lisumu te. Bon, prenons l'exemple de susu exemple mususu. Ndeto lobike nzambe asi asambisaki. Asi asambisaki bato bakoleka na ngambo bazali. Bato pe bakoleka na ngambo mususu bazali toke kuna wana mutu ne papa Bobo. Papa Bobo. Oui. Sikoyo nzambe balobike yaza na ye malamu na yeza na sukate. Bato bakoleka na ngambo wana soki mutu pena lobi nzambe limbisa makambo ngana bande ko sala na yebaki na ngate bakosaki ngai mateya na yo pe nazwaki occasion ya koyoka ngote ndenge nzambe za bolingo ndenge wana akolimbisa to akolimbisa te nzambe kutu oyo zoloba utuninga mituna wana eza pena nzambe si alobaki na nga deja tata Kimbangu ayebisaki ngai yebisa mokili basenga bolimisi o bakota na monde ya mabe to sala émission wana na pesa na mokili nzambe tata Kimbangu azozela basenga bolimisi neti zwaka ka tozo sala émission awa mezana mboka nini na kotanga bon natangi neti mfininga na kota manyanga kuna bango kutu bana bango na internet te télévision na pasi bango bayoki na bango wana makambo wana te message wana te so yebisa ngai o condamner bango par rapport à nini po bango bayokaki na bango te sikoyo ndenge yo kite bongo ndenge ozotambola ta yo moko komiyeba teke ndenge nazotambola ndenge nazosala mabe te yo lobi message uti pa na yo kasi nga na pesaki deja message malgré bato nyonso bayoki yango te me ndambo kaka o bayoki ndenge ye moko nzambe afa kota na nzoto ya mutu donc ate ya ndenge tata Kimbangu azosalela soki ayoki te na ba radio soit na télévision soit aza na télévision te soit aza na radio te mais ye moko tata Kimbangu fa ya ate ya ye azonga na kibomoto na mosala oyo azosala na mabe oyo ye azosala fa zonga na kibomoto ate mona azape mwana tata Kimbangu aza mopona me akota na monde ya mabe mais tata Kimbangu ake kote ya ye o pe basengi bolimisi bazali banda ya mboka batubeli nga na zandoki nga na lia ba boy na zwa kindoki pa kingandi boy na boy batubeli
na téléphone oyo baza libanda mboka oyo pe baza pe quelque part kamususu oh papa bobo aye bapesi ye eloko papa apesi ye a changer pe mbala moko mais na téléphone batubeli. Voilà, papa Bobo, nga nazozonga ka côté ya Yesu na Kimbangu. Avant de sauter ba sujet mususu to vandi na wana na Yesu na Kimbangu. Sikoyo batu o tozomona la majorité nengo lobi ke bazosalela Yesu ya mabe. Tozongi siko na ndenge ya loposo boya. Yesu oyo tozoloba ya mabe. To ya malamu. Bazana loposo ya pembe boye ou bien ya mwindu netinga. Papa na ngai Yesu oyo aye ko mona ngai o ayeli ngai o nga na moni ezala ndenge batelema ko na likolo na mona ka ya pembe ya mwindu na mona yete bo awa kana yuko ka ke Yesu aza mwindu Yesu aza mwindu menga siko ba Yesu o nga na moni ndenge tataki mbango bavandeki na bango na likolo na ndenge pe Yesu aye oyo ayaki o na émission na yebisa yoke Yesu aye aye kulongola kombo na ba photo na ye awa azalaki ya pembe aye linga na ndako alobi ke nga na kelibela na photo na ngai na ba kombo na ngai na tikaki awa na mboka na bino na Afrika na ke nango libela na mboka na ngai sikoyo wana lokola batu biso toza batatembe moto ndenge tataki mbango makambo ya Yesu wana lokola avant tondi mayango bien to confirmer yango zela makambo lokola tokomi na biso de tanga moi na lokola to moi oyo tozali 11 mois tozo kota 12 mois kasi talaka mokolo talaka talaka makambo oyo ezoya tataki mbango apelisaki moto le 17 oyo na 11 mois le 17 oyo na mois oyo fona pesa kabino sikoyo na badati na ba tata kimbango yebisi nga yeke na pelisi moto na alakisi nga atuna donc neti lupango oyo fandaka ate moto ndaku pembeni ya lupango nyoso donc biso bato toza na kati donc moto atourne sango lupango mobimba ezo pela neti volcan avant-hier pas ka lisusu soki le 21 soki le 21 wana alakisi nga omoni moto ngo ngezo pela mokili epeli moto po bondi masikoyo yango tataki mbango na lobby donc donc afula ngo mopepe pena donc po mokili pena ba yeba ke monene ya kimbangu aza nani mais pas bobo kokende pe place wana to kene tozonga place wana ozola kisa motema mabe te kasi mo tango yozolobaki baza mingi na mokili bato mabe baza yozo mosala ya kote ya bango babongola mitema ke yo olinga bazika siko na parmi bande wana ba membre famille no pe bazali o yangai pe o baziki bazali otiki bango ne wana natiki bango bande ko to zaira papa ki bien kena na nzela kisi bongo siko na kosala nini fana tigazika akende po mabe siko tataki mbanga komboli mokili alongoli salite nyonso yango siko salite wana yango ezoke na moto bon soki toko comprendre bien ndenge mabe non nazo comprendre ndenge mabe za na mokili ndenge yo lobi papa kimbango azo kombola moto ezo pela moto wana o tozo pelisa wana ezaka ndenge banzala ezo kota bagere ezo kota ou bien ezana ba moto ya ba forme mususu ya po biso fo mema biso pena na musuni ko mema biso moi molimo mingi te biso vraiment mingi mema biso vraiment na musuni to comprendre bon tata lobby forme nyonso liwa ba canal nyonso ndenge toza boye donc mutu nyonso oyo tata protéger ezala kuto moni voloka ya ngwana zo ya wana mutu o aza protéger pa nzambe ko bange loko moko te ndenge tata lakisi ngai turu mususu na sunga leta awa na mboka ya kisantu nani evenema elekaki na madimba tata kimbango aye na ndako mbuba na mbuba osovaki ndenge nini mbuba tata kimbango bato bazika kisi nazotumba mboka na yo place ofandi mboka ya mabe kisantu mboka ya mabe mbongo ya kisa eza awa ya kosakana te nazotumba mboka oyo na lela titongo ti 6h na yebisi bandeko na quartier tala papa kimbango alobi na ngai azotuma mboka na leli papa limisa mopepe wana kene musika limisa après 3 jours événement
awa elingi salamela awa donc place na place parking ezali place pompe essence ezali place elingi salamela do yo bigisi batu ya Kisantu yo sepelika batu mabatu mbuba ngai te mutu na lobake bokene na mbuba mais batindi yango quand même na mbuba siko ngana linga ekende elongwa mais lokola tata ke mbango aza na kanda na mabe oyo bazo sala na mokili donc batu bazo yoka te mais après 3 jours événement ke ko sala na mbuba awa siko Kisantu combien de ndako elingi zika awa combien na pompe essence wala elingi pela obigisaki batu ya mokili to obigisaki leta kasi na bigisaki leta bongo leta combien de personnes oyo elingi zika awa leta linga za charge on a combien oh mais leta za na mbongo ata zu charge ya 1 million de personnes mbongo ezali no leta za na mbongo lokola za na mbongo na ye problème ezate voilà papa Bobo tozala yo tozo continuer kokene na yo papa Bobo omoni mabe na mokili ebandi lelo te nga nazali na batu mususu oyo bozo sala na bango musala moko obozo sala musala moko ya kopanza sango ya kimbangu ngeta bayebisinga ke mabe ekoti na mokili pona kombo ya Yesu ndakotisi mabe na mokili est-ce que yo pozo confirmer biso ke Yesu akotisi mabe na mokili Yesu akotisi mabe na mokili po sikoyo batu tangu tata Nzambe azopesa explication ndenge fo balandela bazondima te sikolo ya Yesu kasi komba Yesu yango ne ekendaki liboso avant makambo kaka kombo ya kimbangu mokili ba comprendre pena po komba tata kimbangu ezaleka donc okende kaka bongo bazo finga kimbangu aza prophète simple kimbangu boy na boy mais tata kimbangu mokolo mususu yelingai awa na ndako alobi na 2018 alobi kombo na ngapo epanza na mokili mobimba na mema bisika nyonso oyo ngana ko mema yo tumba Bible oyo na tumba Bible na ndako après une semaine ba photo ya kombo ya Yesu ba photo na mituka tikale sute ba photo ka tata kimbangu na ozo mona ka mituka kaka photo ya Yesu na mituka ezaleka photo ya Yesu siko photo ya tata kimbangu kaka na mituka nyozo ozo mona ka mituka ezoleka photo ya tata kimbangu alobi nanga ba yoki yango siko photo na lela loba photo oyo batumba Bible oyo tumbaki eza Bible ya Yesu ya malamu to Bible ya Yesu amabe oyo ni Bible oyo Yesu ya malamu Bible wana oyo Yesu malamu eko bebisa ngai sikoyo tango zwi donc tozo tambola nzela moko na tango tozake toza biso mbale toza bosolo sikoyo yoko sala nga mabe soit ngana ko sala yo mabe no kasi Bible oyo tumoma wana Bible mabeti Bible mabe ekasi mais sikoyo biso Yesu to yebika na nzela ka ya Bible moko wana ese Bible mosusu ezali ba Bible bongo siko ba Bible nyonso ndenge batei biso siko na kati ya na mangomba mangomba nyonso o batei biso mangomba mosusu kote na ba chance ese ko Bible wana kote ndenge nini et c'est papa Bobo papa mekana no kosunga biso à part Bible ozana nzela mosusu oyo oyebelaki Yesu te beleka na nzela Bible to yibele nzela Bible siko tango papa Bobo ayebisi biso ke atumbaki Bible oyo Yesu ayaki nango bon c'est qu'il faut to lobaki Yesu azaka mabe parce que Bible yango wana moto elakisi biso Yesu non Bible eza batu bakoma jango lokola ngai na yo lokola ndenga naza témoin papa Bobo o nazomona papa Kimbangu azosana nzoto papa Bobo un jour to koma selonga to komi oyo na mona penselo papa Bobo Bible pe ko koma Bible lokola Bible mutuka muta koma jango si oyo akomi me makambo o akomi kuna ya mutu ya mabe non ya mutu malamu ya mutu mabete mais ko ndenge nini Bible ngo ememi biso na ba mabe bon yemoko Nzambe linga bongo esa mela bongo parce que Nzambe sa wana sali mutu malamu asali mutu mabe poko nipo munene ne mona sama fo mutu mabe za la pemeni ndenge Bible ezali po Bible ezana peza ba version mususu et même ndenge bien musu même pene na mabe nasunga yo lisusu na yo kaki peli kamwana na pesa yo na pesa bango peli lisusu bandeko balana bien
nga na bengaki papa Simon Kimbangu. Papa Kimbangu, yo pona nini ngai olobi ke yo nyokwami na mokili. Opesi nga charge olakisa mokili mobimba. Ndenge yo nyokemeli. Pona nini siko yo mutu oza mokonzi ya mboka yo oza nzambe. Ndenge nini satana susu azalaka pembeni na yo. Tata Kimbangu alobi na wi mwana na ngai. Soki ngai satana soki azate yango na yoka ki bon en tout cas na ko condamner nzambe te pardon. Si c'est la lisolo. Soki satana azate moye le kumu ya nzambe ezala ezate. Nzambe apesi nga explication. Satana donc soki azate mwana ya nzambe lokumu na ye ekoki kozala te pona nini satana tungisaka mwana ya nzambe nzambe soki alongi mwana na ye o alongi lokumu na ye emonani na mokili soki satana azali soki donc satana fazala kaka satana fazala voilà papa voilà place pena okena nga kutunde place ya malamu ya mwana nalobi boy Satana falazalaka po gloire ya nzambe sa nini emonana voilà sikoyo biso o satana yaka kokotela biso satana o yaka kotungisa toza na ranki nini na problème ya bango mibale na nzambe po bango mibale nde batu baza na problème papa mekana kolimbola biso toza na problème nini place wana zoza question papa bobo Voilà papa Bobo. Tokende pena ndenge yoyo kela ki explication bien. Obi satana foka kazalaka. Yoka satana fazalaka kaka. Siko biso oyo satana zo kote laka koti lelo abimi aye ko kote papa lobi abimi. Lobi kuna ke ko bundisa ba mama batu na wenze. Lobi kuna ke salisa batu ba guerre. Bango mibale baza na bango na problème na nzambe. Siko pourquoi nzamba kotaka biso makambo na bango? Ke biso nde photo tozika ka ba moto, biso nde photo zo ka ba problème. Mais ko pesa ya bango mibale. Nga turo yo nzamba lobi na ngai vraiment lokola tangu nga na pesa kiye rapport wana apesi nga explication na yoki ke turo yo satana nazo kombola satana mabena ye oyo asali na mokili na tikela kiye mokili. Nzoka nzambe atikela ka pe satana asala na yo. Atikeli satana mena banzoto na biso. Tala problème. Atikeli satana na banzoto na biso. Ayebi ke nzoto na biso za faible mais ya atiki satana. Donc atikeli yesu koyo na moment oyo satana kangi nzambe, nzambe mokili tango omoni la reine eloko ba bengi la reine. Araignée. Nzoka file wana oyo tomona kana mitambo wana bararene wana nzoka satana ni mutu atia ba file wana o akangela kabana ya nzambe nzambe mokeli le premier men nzambe apesi nga explication apesi nzambe mokeli apesi nga tala ba file o satana saleli o akangeli bana nzambe wana ba jena bango mibale bazo sala nde wana o akangi bana ya oyo sikoyo nzambe mokeli azui ba file wana ke ko kanga satana avansiye ndenge to chaka batu na alatisi yango ye moko voilà alatiye na turu oyo satana to kangi ye akosala lisusu te donc c'est que soki akangi satana c'est que muta okuta lifelo azate akutela nini po ezali bitumba bango mibale pe babundi basilani nani akuta lifelo bongo satana foko kene lufelo po sikoyo asali mingi par rapport na nzambe kasi biso batu yana zoloba biso batu tukokuta lifelo te po na problème bango mibale quand même yo mutu leti satana asali na nzoto ya mutu ndenge nzambe asalaka na nzoto ya mutu ndenge pe satana asali na nzoto ya mutu mais kasi nzambe aza na compréhension koleka biso nyonso comprendre ke mutu ezalaki problème na ye te ezalaki problème satana ye moko nde mutu akendaki kosala makambo na nzoto ya mutu donc faut abikisa mutu azwi nde molimo wa satana wana nde akangi c'est ça non na yebite soki papa place wana naza mwa libanda te wana tango lokola vraiment onga na yoki panzame yango fona pesa explication na moment oyo bato bazana machi o basali na bondoki o basali na bakisi o batongi ba immeuble ya mabe oyo kaka mopepe ndenge kokweya ke bato wana fo mais bato wana ti eza bango te eza satana kasi mutu ne mutu alati satana te mutu alati satana te satana nde ayeko mikoti kasiko bongo sikoyo bongo tango mikoti si jour nzamba abendi satana mutu atikali na yesi mutu atikali eza na problème te bongo siko nzoto wana siko oyo saleli siko siko sengi bolimi sitipa nzambe sikoyo nzoto wana kene pana bokene nzela mona satana te balobaka
en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Yango non? Nzamba kozwa nzoto na biso yo te quand même. Akozwa esprit non? Esprit. Voilà, esprit oyo ya kozwa wana. Malgré esprit wana ezalaki satana yaki ko envoûter yango. Momoni te ke nzamba koyiko kolimbisa pe esprit na yo kende kopema na kimia. Donc na esprit wana c'est que mutakota li felo azate. Abongo tanga no tanga bakende wa tangu no tanga kanga nzaza. O atongaki sikoyo. O wana bazalaki wana bakende ki wa. O ba yayi ko toke ke no fongola ndako. O bakende ki wa. Li felo te. Donc si makambo yo eza compliqué bandeko nanga makambo nzambe ezaka compliqué. Pourquoi makambo ngo ezaka compliqué? Na tango nowe tango ba nowe banako te ya bango bandima kite. Na tango no bandima kite. Na tango lote bandima kite. Makambo nyonso wana oyelekaki yango nde komi lelo mais lelo kutu tango nowe kutu makambo ne ekombaki na Afrique te. Ezalika na mboka na bango. Ah, do ezalaka na ngokuna me balobaki nzamba bumaki mokili mobimba. Ezalaki kuna. Do awe komate. Awe komate. Donc si batukuna ba daye biso ko to vivre na biso. To vivre biso awe komate. Mais ce po ni ba komango ke ono nzamba bumaki mokili mobimba na mai. Tika. Awa na Afrique komate. Sikoyo awa na moma oyo mkolo kimbangu mfumo kimbangu nde azwi charge ya kosokola mokili mobimba. Tangu ekoki sikoyo toyoka lokola biso tozabata tembe toyoka to mona na mindele tataki mango zo tinda na mindele ndenge nazo tinda yo boy mindele pe bazo kuna na mboka ba poto bazo landanga bayebinga mindele bazo tuna papa oyo makambo zo loba na yo babengi pe ngai o papa makambo zo loba za solo mundele alobi na mukila poto ke papa oyo makambo zo loba za solo bongo mundele ndimi bongo yo moyindo lokola nga nazana nga moyindo nazana nga eloko te muta andi mana yete meto yo to yoka to mona yango kaka nena zoloba to yoka to mona mote pelaki déjà. Voilà tozo kende malembe na émission na biso papa awa explication pesa biso chaque fois nzambe pasali biso ngolu lelo to mona mai wana mai inkisi oyo nzadi malao so nzadi malao oyo ekenda tikishasa bieza esukaka quelque part awe ekenda tikishasa kinoko kwena mai we munene wana fleuve sikoyo kimbangu na mai oyo asala neti nini na mai oyo makamu nyonso oyo ebombami na mai oyo tata kimbangu alobi na ngai ezala kutu mondele kutu azake mondele bato oyo bandeko baleke tata kimbangu oyo ba chinois basalaki mokili bayebike na shita zongo basalaki émission kuna tomonaki yango na telefone na ngai ezali mondele apesa explication na makambo oyo eza na kati Afrika mais mai oyo eza lumière babengi yango mwinda tata kimbangu alakisi nga mwinda oyo bombi oyo ezopesa lumière mokili mobimba mai yango oyo awa babengi nzadi malao siko lumière yango ezopesa ka ndenge to mona ngo salite zo kule wana ubia ndenge mais molimo mosantu tata Simon Kimbangu biloko nyonso ndenge kaka pouvoir oyo tangu atelemisaki l'état donc nani gouvernement na ye tata Kimbangu oyo ezotelama na mboka oyo ya ye oyo tozokota mboka ya sika amemaki ngai kuna na likolo tokendaki jour wana na papa Malengi na kena ko l'accès place yango o papa Kimbangu amemaki nga leka pont umati mo likolo tata Kimbangu abengi na keyi na keko kuta l'hymne national bazo yema na mai na président oyo afanisaki na kiti hymne national ya pays ni oyo ya pays na biso awa na Congo kedebu congolais oui bazo yemba l'hymne national na mai nzali bato bafandaki na mai bachaki bakiti na kati ya mai tata Kimbangu alakisinga tala mokonzi oyo wana ndoto bien na musuni pena bo ngai na keyi na ke komona tata Kimbangu na bana na ye oyo baza bafo basala na l'état awa na leta ya mboka na musuni to boyinga nazo lingana meke mpeko comprendre na musuni to na ndoto tata Kimbangu amemanga na façon nyonso siko ya wana nde na tuna ya wana ezaki ya ndoto ubie ulungwe pena ipa na yo wa nzila mweze kati sirai ukai ubie salima kindekene
Bon, biso lokola biso tozwa kiango na ndoto. Na ndoto, motare mutayayi kozwa ngai, o papa Kimbangu mutatini ngai, na kozwa yo tozo kende na ebale. Wana motare. Ngana bimi na ndaku, na koti na moto, na keti na ebale. Ba meminga kuna. Na ko kuta tata Kimbangu afanisaki donc gouvernement na ye oyo kotala oyo diriger Congo Afrika mobimba na ibale oyo yango ne kolo lokola bazolo bake nazotala kamera te na fona tala kabino yango ne sikoyo explication wana nazopesa ngona mokili oyo sikoyo po ye moko leta aye bakengolo nzoka toza na danger gouvernement oyo tata Kimbangu atelemisi oyo fe tala mokili na ye tata Kimbangu ye moko aponaki bango bato wana ye moko mutaponaki bango sikoyo to yoka to mona lokola tango ngana zoloba bato mususu bazoseka bato mususu bazoloba papa makamoni nazoloba mais lokola toza batatembe to mona ngana yebi ezala gouverneur aza mwana mbanzangu na yebi sa ye sentire ya longwa sentire uta likolo petit wana aza mwana mbanzangu jeune garçon sentire uta likolo te wana te atute azana mwana mbanzangu oyo tata Kimbangu alakisi ngai oyo do gouverneur oyo tozo kende na élection oyo tozo kende na mboko tozo kota ya sika oyo tata Kimbangu gouverneur wana tofandaki na yeni tofandi boye ye mutamema soki na lobi makambo wana te tika nani hotel yebisa biso gouverneur wana jeune garçon wana tango tosolo na ye mbala moko na butu tata Kimbangu aye alingi ye sentire wuti likolo sentire vert niti kiti oyo e wuti likolo elingi jeune garçon wana alobi na ngai komona so to lubate makamba kombote Oto yeba ndenge nini jura ko bima jura ko bima ata abimi boye biso to koloba comme kombo ezalaki te seki papa bobo yene muta ko bimisa ngai na kombo na ye makamu nyonso po na yebisa ki koma date na yebisa ki ye na tozaki na ba journaliste po to kena ko sala émission na Mbanzangungu na yebisa koma date mwana wana lenga ki ngana gouverneur ngabi yone batie gouverneur koma date yango na yebisi akomida sikoyo pe azomona yango deja mais ore kozala biso yebisi kombo na ye e facilité biso to ebake gouverneur kombo ne makunso sila to mawantedisa voilà to président oyo afaka mamboko ngana yebiye tata Kimbangu na yebiye kombo na ye ko lobate na yebiye nyonso na élection ndeto kene élection 2023 akasi to kotate na élection ba candidat pour Moïse Katumbi za candidat au soutenir rien basala voilà eza émission et moko esengaka moko seka po esalaka pe moi bien mais ba condoléances na biso et pas ya mama na biso Nzuzi Kumbu auti ko perdre mama na ye maman Nzuzi Kumbu auti ko perdre mama na ye vraiment toza elongo papa Bobo makambo zo expliquer biso oui omoni eza pasi ko sangisa makama molimo na makama musuni eza pasi mais biso toza na posa moi ko comprendre po ba oyo bazolanda biso pe ba comprendre oyo ezoleka pe koki ko salema bonsoir ba mama donc ekoki ko salema papa Bobo tozo exemple lelo toyebi ke mutu abota maka akoli atangi ndako miko okipe ba fonction to ko sala musala nyonso akoki ko sala tango yo zoyebisa biso ke gouvernement oyo papa Kimbangu azobongisa e akokamba gouvernement wana ekoleka na ba élection ndenge tozaka boye na ba irne na biso senia organiser to ekozala kaka na molimo ba organiser na molimo après vote salemi na molimo biso to moni ba moko jomo boye na palais de la nation oya molimo se salama ki tata lobi na ngai oyo tikali siko na ke musuni oyo bisika oyo ye bongo Mobutu tata Kimbangu tanga lakaka ye kuna na likolo kata na bangala kuna ke yo okozala mokonzi tata Kimbangu Mobutu azalaka pêcheur mais amemaka tata Kimbangu na boîte
mais sikoyo Tata Kimbangu alakaye makambo wana sikoyo Mobutu yako koma president tangu makambo wana Tata Kimbangu wana azana mboka azopesa nga explication Tata Kimbangu Mobutu tangu ekoki mokili ndenge abandelaki yango tozaki na esengo tango akoye kokoma na katikali soka kota na code ya monde nini Afrika eye kobeba mokili eye kobeba ekomi mbutu Tata Kimbangu abengi ngai nazotindela yo mokonzi mususu me akoya awa pona kozongisa mboka na nga Kongo kasi mboka oyo babengi yango nzai yidi menga na tikango bongo teke nzai yidi me bango batiango nzai yidi mengai siko mokonzi o nga nazotindela yo akozongisa mboka na nga Kongo akozongisa mboka na ngai Kongo me mo mutu wana o azoya o akozongisa mboka Kongo akowumela te bazoboma ye me nga moko na yebi tina nini nazotindela ye na après 3 jours Kabila le père akoti tango akotaka Kabila le père wumela te yo moko yebi babomaka ye pona nini tango Kabila le père akotaka biso nyonso na bamboka yo na yebite na kisasa soko monaka ngwe na bamboka biloko nyonso ekita yango moko kwanga ezongi ezaki na 500 ezongi na 200 eloko nyonso na magasin ezokita yango moko ezataka Kabila pera lobike bokitse eloko mais liko lelo siko biloko nyonso komata na komata dollar komata biloko nyonso komata siko mboka eke wapi Kabila pera tanga kotaki omona ke sengote omona ke ngote soka wumelaka ndengo mboko ombeleza boy Kabila pera siko tango babomiye nzambe swa tindeli biso lisusu na tango babomiye Kabila fils fandi wana tangu Kabila fils yebe nzambe ga atindi kasi iye kakate menzambe siko lokola nzambe asalaka makambo na ye na ngonga yango nde siko tangu ngana banoko tuna nzambe nzambe siko pona nini biso tonyoka Tata Kimbangu yo muto zana yo kolo mukili tonyoka likamu nyonso ngana zolandela ngonga na dati nango na tangu nango oyo ngana salela yango yango nzoka bongo nzambe nde akendelaka bongo biso nde tokendaka ne mbangu biso na kibomutu donc okokima mbangu po kena kozwa eloko wana nzoka nzambe akendaka maleme nenge kameleon akendaka soki ngonga lobike na kokoma na 12h donc yango siko tozomona ke sikoyo nzambe abandi deja kokende mbangu pona nini makambo deja ngonge koki yango ne sikoyo tokomi pembeni donc tokomi pembeni na élection ndenge élection tozokende lisusu Fachi azozwa deuxième mandat naye siko après Fachi garçon lobeli wana awe au travailler na gouvernement Fachi ou bien na gouvernement oyo ya moto akoyaka oyo wana ya Fachi garçon wana gouvernement ya Fachi wana Kimbangu ndenga lobby apesinga explication ye telemisi l'état na ye na lingomba na ye lingomba kotika la moko na mboka na ye oyo Afrika wa lingomba ni toyebana lingomba benga ki ngai oyo aloba na ngai alobi na nga église noire te o mope o kengande na aloba ka lumière nkombo ile ngomba lumière du monde ntemo muinda do yango ntemo kwa kianza nde lingomba ngo yango ngai na pesaki na mokili ke muinda pesi mokili mobimba ntemo kwa kianza ntemo kia kwanza oyo ngana yoki oyo ngana moni oyo muinda kolo mokili aye kotika muinda na gangi niti mutu moko baye kutuma na ndako nzoka muinda tala muinda ndi projecteur yango nde lingomba ekotika la kumbo lingomba muinda Parce que muta diriger lingomba wana ka yo ou bien mutu muswazali. Makambu esila moto bato bongo to yoka to mona. Kasi problème peut beaucoup flasher biso ozala bien. Yo muto ko diriger lingomba ou bien bato mususu bazali. Wana pe ngai pe ndenge Tata Kimbangu alobi na ngai yo za pasteur général abafinga yo baboya yo ngai na tiaki yo. Ebongo siko nako boya. Nako tito vanda ka nonga na ka sakozaka ngunza ou bien oza messager oza pasteur. Papa lobi na ngai na teyi na kena ko funga lingomba na yipsaki yo. Tolemo to kende ko sala mission kuna. Voilà. Atinda kingai. Na moment oyo to kende mna semaine wana kuna to kende mna ti kuna na mbanza kuna. Na moment oyo apesi ngai likambo charge oyo nga na pesongo na maboko na yo. Baboya ngo wana bazela bamuna.
yango siko nga nazozela nazobelela ye tata abeta sho makambo esila. Voilà. Mutune zokende pa papa na biso awa. To banina no ko remercier papa Nzuzi di tutala na France. Papa Nzuzi di tutala to pesi mbote ndenge ozolanda émission oyo mbote na libota mobimba. Papa tango toyoki papa Bobo alobi ke lingomba moko ezotikala lingomba yana pe bayebisi ye biteke ngaka kana okama alobi bayebisi ye ke soki pe yakambi yango eza na ngoma bete doso to comprendre yo ndengo za pembeni na ye ozozela lingomba wana po yo pe ozala parmi bakambi ou bien ndengeni makanisi nzambe eza ya mutu te wana programme nzambe soki lelo nzambe alibike ngana kozala yo kozala to kozala soki alibite kozala te to kozala te parce que nzambe batindaka ye pete nzambe batindaka ye te volonté nga mutesala ma vie pezalaga moto senga pe nzambe na posa ya golia apesi yo pe ya golia oui soki apesi yo jui soki apesi yo apesi te siko yo ide na yo pe na kati ya lingomba wana yo bozo poste na yo kozala te ide ko kozala te makanisa ye mo tata yo zonore tata akokanisa la biso kaka yo ko kanisa yo voilà na lobi papa Nzu di tutela na pesi pe molongani na ye mama Nsila Kanda Nzuzi na pesi pe mbote esika azali papa Mukolo na Canada papa Mukolo na pesi yo pe mbote esika ozali mais papa ngasi ko ngana sengi na ngam pleine émission tango lingomba eko bandanga mingi bochana bino nga côté ya kese ngana na travail na nga côté ya kese moi ke ngana sengi na ngango batunyo so bazo yo ke ozala mabeso pimeli ngai ngai nzambe aza kolo mokili biso toza kaka tozopanza kaka sango na ye biso donc ngana za nzambe te ngana kela mokili te mais nzambe kolo mokili ne ye mutu ayebi mwana na mwana oyo place ya tieye bongo yo tango apesaki yo musala oyo donc lelo ndengo bota maka omiyeba ke yo lelo okoko sala mission boye ke opanza sango bongo pesango oyo zo panza na oyo mage mokolo mususu pona loba ba journaliste moko ba ya awa ba memelanga poison micro Tigolo babo poison po faut partager mission ba memelo liso ba na poser information kasi isili information oyo bango ba yo ba oyo donc ndenge moko kaka ndenge kaka na kenda balingi ba bombanga na kisasa awa pe na lia pe pozo awa na kisante pona makamoka oyo tataki mbango ambo pona nini ngai makambo ngana zoloba bato mususu bazo sepela na ngote yango bayelanga poison tataki mbango siko abimeli ye alobi ke boma ngai ko boma yete ngane mutu na sale mabe na pesi mosala wana bimeli ba journaliste ti lelo bayaka su teme na koloba pe komo na bango te ngala loba kubora bango bakuta soki boma soki wapi soki mwanda soki wapi bakuta bayeka ka uniquement ba empoisonné yo en tout cas bomonaka makambo mais papa Bobo fona tu na yo mutuno yo en tout cas est important balobi tango tozwi indépendance Kimbango akutanaki na Kasavubu ayebisaki Kasavubu tango zozwa parole liloba libosa mindele okoloba boye mais Kasavubu a changé qui discours likambwana ezaka ya solo to ya lokuta Kimbango bakuta na Kasavubu eza ya solo po makambo nyonso oyo ya mokili ndenge tata Kimbango azopesa nga explication ndenge asalelaki makambo mpona mboka na ye bon telema eza bon ezaka makambo ya Nzambe Nzambe atambolaka bongo donc ndenge tozolobaka kombo biso nyonso mboka eza mabe donc eza kaka ngonga ya tata Nzambe mutu asaleli yango bongo Kasavubu bakutana na tata Kimbango eza solo mais ye sikoyo soki alandaki makambo ya tata Kimbango te abongo yo sikoyo yo kosala nini ngana kosala nini eza ye moko mutu soki olandi makambo ya tata Kimbango te soko ozwi grâce
malamu na yo soko zwi punition mabe ko yapa na ngato ko yapa na yo te we pana yo te pa mutu batindaki mutu wana batindi yango nde sikoyo mutu tataki mbango ndenge kaka ndenge tozo sala mu émission oyo tataki mbango tangwa lobike tangwa yaki fongolinga misu ndenge yeto yo nanga to fandi boy afongolinga misu tataki mbango balobaka akufa kimbango akufa kimbango za kufa te aye pena fongolinga misu na ye ko tikela yo misu na ye ko tikela yo matoyi na yo oyo ayoki makambo oyo ngai nazo pesa yo na mokili soki aba ndimi yango alongi na ye ko tikela yo misu soki misu na yo bokutani na mutu oyo andimi makambo oyo zo loba oyo zo bima na munoko na yo andimi yango alongi tataki mango maloba mibale abimisela kingai na misu aye ko tikela nga misu achepe na misu boye ndenge kaka biso tozana bino nzoka tataki mango azalaka sina yebiso ke tataki mango memanga na mutuka tina moto ameminga na mutuka na volant tataki mango ameminga mutu chauffeur ye moko ameminga awuti zongo akutenga na nzela na yogi litoye lobi komata na moto tezela mutuka me jeep ya sika oba konje bakendelaka tataki mango memanga ngai bozo solola tozo solola na nzela tozo ya azo tunanga oyibi nkamba na yebi nkamba oyibi nzela zongo o basali bache mabanga pona nini nkamba bazocha mabanga te ngabi bashino bato basali nzela oyo tozo ko sola biso mibale na liboso nga na fai na kiti o ya mvama ye chauffeur afandi wana nzoka tataki mbango na butu tataki mbango ye ndenge yozo tunanga ozwaka makamu na ndoto ndenge nini siko na butu tataki mbango ye alobi nanga nana memaki yo na mutuka nga papa na lobi na yebite tataki mbango bimi na tangwa na yoke kana mungongo wana nanu tataki mana na bimite na yoke na mungongo azoloba mwana nanga matula nana memaki yo na mutuka na tongo ngabi papa na yebite mutu nazo belela papa na yebite nazo mona yete tataki mbango bimi ngai kimbangu mutu na memaki yo na mutuka mbala moko tangu nazo lamuka nazo bondela tata kimbangu ntala munene ya boy balobaka kimbangu akufa nzoka kimbangu azalaka na bomoi atambulaka nzoka memaka peba papa explication oyo kutu makambo oyo funa pe bosko soki kimbangu okutanaka ne wana eza oyo ya mabe wana pardon bad oya mabe oya nkadampe wana bisote tesoko okutanaka na ye po ye pe asalaka ba miracle ye pe asalaka makambo ye pe basengaka ya pesaka yo moko muto yebisi biso ke apesaka soki okutanaka na ye oyeba ndenge nini bo kimbango ya mabenga yi soki na lobika kimbango atika kaka papa tika satana aye na ndako nga na yebiye ezala satana mundele na alajaka ba poso bela kola tape kimbango satana kola ta kimbango mokonza satana o azotala mboka o babengi Afrika na yebiye komo na yebiye sito bundaki ye moka yebingai ye pe yebinga to bundaki na ye deux fois komo ne tika satana oya mundele ozobanga na kotanga kombo na ye na ndako satana oya mundele aye na ndako ndenge nini yo zo forcer kaka nzambe akata makambo biso tokokende wapi tokokimila wapi siko zokima kombo na ye ozobanga kotanga kombo na ye sike satana lekaka nzambe na force te buneni bobanga ka ye vraiment mbala mo na kombo ya pambo kotanga ete satana tokoko biso tokobanga na biso satana bo kombo kasi kombo na ye kombo oyo soki to bimisi donc kasi mukili ebe munene asa mukili munene mukili kasi ozo banga ye nakobanga na ngai yete ye moko ayebinga to bundaki na ye kasi kombo na ye mutu uto bunda na ye eza lokola cameraman na biso awa soki abundaki na mutu akoyebisa biso ke na bundaki na nani kombo na ye nani dama si kombo ya satana wana papa Ngone na États-Unis na papa Kabelako na papa Ngone na papa Kabelako biso tozoluka toyeba kombo ya satana awa tozoyeba kaka te kombo ya satana kombo nini satana kombo nani mais na sala constat bato nzambe bobanga satana fort na yebite papa mekana no ko expliquer biso bato ya nzambe on dirait bobanga satana fort mutanzamba banga satana te
Satan azane kaka mutu pamba. Nzambe tielaka nzambe. Zela tango bolobaka Satan aza mutu pamba. D'abord tomangaka ye na no respect po na age aza na no vie na biso ya osakana te. Et puis aza master na biso te. Okomba aza pe master na biso te. Satan aso afashe sikoyo. Bakokanga yo bakanginga bakangi nzamba yo ko libérer biso na retard mais déjà to kanga maki doer mota bolo bakake Satan aza ne loko te bobanga te to kobanga nini pour Tata biso azali Tata na biso ezala ko la mwana président de la République aza intouchable ndenga biso to zali bana na nzambe to banga Satan na nini naza mwana mokonzi mwana yeme na kobanga Satan ne loko te tango ko ndimezali ye loko te aza mutu pamba obanga yete nzambe azala ko la to talaka film acteur na ne bana babeta kaye ako beta yenkuba pe lembi me suka na yango gani akakaka ndenge mona ka komba ya nzambe na Satan azala ne bongo Satan gani nzambe gani akakaka bon ba film oyo voilà sunga biso ozo lo bake kombo na yeso ki kombo na ni soki po biso ne ngai soki likamona tata lobike loba boy retard kute zate do ata na telefone ya yebisio loba na mokili kombo ke ngani boy na boy mais lokola tata tinu yote donc neti na to ni papa waza Congo na papa Zola et kozala bien na occasion oyo bayoka pe kombo ya Satan po bango pe bayebi ete papa Zola soki tata ki manga lobi na ke panza mokili oyo nyonso oyo atungisi yo boy na boy na bimisi me yeko bima pe kaka kombo ngo yeko bima kubanga na yote po tata tozokene na tango soki to komi kaka ngana compare ke bobanga ye te ngana compare ka ilo mo bobanga ka ye po neti ngape na moni sikoyo mboka oyo tozokamba o bakonzo bazokamba mboka oyo tozokamba mboka oyo na bonzambe te tokamba na Satan mboka oyo tozokamba mutu tokamba mboka Satan yo lingo sala maseki na ye atabino moko to kanisa nano tozokamba na mboka mobimba donc kisanto yo eza na maboko ya Satan Kinshasa eza na maboko ya Satan Kongo eza na maboko ya Satan siko bino bomona ye ono na kobanga Satan te makamuni bozo yebsanga wa bongo siko kasi tango ekokite siko Satan kende biso to tikela libre mais bozo bange nano na minute tozo bange nano bandeko ezali ambiance ya émission tozo continuer ko koba papa Bobo oui papa obikolaka eza mutuna ya mutu moko alobi na bomba kombo na ye matuni ngaka na tuna yo soki obikolaka kobikola makambo oyo soki oye azana ngo pasi swati posa ndenge nzambe asali swati Satan asali soki akutana ngai soki nzambe apesi onzela ke yebisa yeboye bapesi bayebisi yete ngana azana nga soki nzambe alobi ke sala boye yango fona sala mais soki nzambe alobi te nakosala te Bosco yo neti balupemba mwasi moko alingi mibali ya mbongo balukaka ye mingi bamona ye azala na mibali ya bakondi kosayela ye pe kasi soki oyo aza na posa na ngai mpona koyoka mungongo na ngai ndenge tataki mbango azoloba mungongo na yo oyo ayoki soki aza na posa na ngai bongo soko pese limero na ngai ke benga papa bosola bino yambo ngai soki na be na yoki mungongo na ye tataki mbango yebisa ngai wana mwana ngai zana ye wana mwana ngate ndenge kaka na telefone kaka oyo bengilaka ngai na limero ka oyo koti awa tataki mbango akoyebisa ngai oyo mwana ngate abengi ngai ye tozosolola oyo mwana ngai wana ozoyoka pena antuka libela na libela tozana ye ezala za na Suisse o na Amerika soki wapi mboka nini mboka nyonso azali o babengaka ngai mwana nyonso abengaka ngai soki bamusuve batubeli pe na telefone bon eza nzambe mutatindaki bango o papa Bobo elimisa ngai yebisa tataki mbangu alimisa ngai nazana mabe nasalaki boye nazwaki kisi boye na boye batubeli wala bana na yo moko
kasi bana tata kimbangu bana ngai bana tata kimbangu batubeli pa na yo mokambi na bango no nga na pesi rapport pa tata a pesi réponse ah ça va soki mutu wana tubeli a changé na yete tata kimbangu pe fa pesa nga réponse ki a changé te ekomelaka yo peke na bana oyo ozokokamba mwana moko pe aluki bitumba na yo tata na ye kasi bongo kasi ezali na moma wana réaction na yo ezalaka ni nga funa pesa réponse pa na ye moko tata ata bitumba ngo ekomiti na banzoto bo ye kaka ipo bongo biso toza na biso na basoda na biso tata kaka moto akopesa ordre ye moko soki akokoma pembeni na ngai akokoma soki akokoma pembeni na ngai te tata akotiela ye babariere akokoka te voilà malembe tokomi kokende koshite na émission na biso nakanisa bomoni nazo kotuna mituna oyo bino bopesaki ngai balobi papa Bobo oui ndeko moko asololaki na ngai aza na mboka ya Allemagne ye alandaki émission na yo alobi tango papa Bobo azoloba chaque fois que papa Kimbangu asilisa kaka makambo yango yo oza na souci mokili ekufa bato mosusu basepela te bato bazwi ba diplôme na bango basala te bato mosusu o baza na bilanga na bango ezika wana esengo na yo nde yango wana ngai na esengo oyo nga naza nango oyo ngai ndenge nzambe alobi ke bana oyo nga balongi yango nde naza nango na esengo nga naza na problème ya moto te oyo ke ngai ndenge satana azoyela nga ke na ngai munafu nga naza nzambe te ke na ke force nzambe nga naza na esengo na bana oyo ya nzambe balongi moto wana tango yo oza na ngambo ya satana kasi loba kaka ke nzambe limisa ngai esili nzambe yoki yo bongo sikoyo esengo oyo nzambe alakisi na mokili mobimba apesi esengo tosepela nzala ezala lisusu te pasi ezala lisusu te biloko nyonso ndenge oyo nzambe abombaki na oyo bandeko oyo bayela biso banzambe ya bapaya awa bayiba biso biloko ya ebele bakende kotonga bamboka na bango bamatiere ebele oyo baye koyiba awa na Congo na Afriki awa kimvwama oyo eza na Afriki awa na 4 kona ese kaka mutazana kimvwama oyo etongili bango bamboka na bango kote basali siko ngonga ekoki biso to sepela ndenge biso tokezo kene na bapoto poto siko aya awa poto nde aya awa ndenge tata lobi mondele facha mabolongo na se pasi zo yela bango kuna mabolongo na bango fo bachango na se tata kibango tabozo loba nzambe ya bapaya nzambe ya bapaya wana nde Yesu kasi Yesu muto yaki awa muto yako te ya biso ba abe tala mindele tango biso awa na Congo na Afrique baby omoni bakunu na omoni ba miyibi tala mindele bazo sokola na bamayi bulumbu biso sikumaka modo do mona na bateve bana susu oya biso bakomi ko lata elatile mabe bazo yoka le susu te na baby si biso mundele te Yesu wana nde lekia Kimbangu mundele muta baby si biso kasi Yesu kasi lekia Kimbangu kasi hata mwana suka ya Kimbangu kasi leke Kimbangu kasi ayeko baby sabiso ba oyo tozali bandeko ya Kimbangu kasi to baby mais omoni c'est que biso moko nde to mi baby si na biso parce que iya yaki na ye est-ce que mundela forcer yo la talola ye siko batu mususu ba baby pona TV bana na biso ba baby pona TV bazotala ndenge bendele bazolatela voilà tozo kene malembe na pesi mbote na nzuzi miatutadila na nzuzi miatutadila Celestina nzuzi miatutadila Prelivier nzuzi miatutadila Blackfort. Voilà na moni to komi ko kende vraiment na suka ya émission na biso
Papa Bobo ozo ko assurer biso que mikolezo ya photo kende na esika oyo surtout mne photo ni atamabela mbanza sanda na mbanza sanda ezalaka histoire nini nanu ezalaka na mboka na mbanza sanda. Histoire belle na mbanza sanda histoire belle to bomba yango po biloko oyo tata Kimbangu asaleli na mosala oyo akatile laka na mokili mobimba na zwila ngo na mabele mbanza sanda tindinga kene na bisika boy kene ko zwa minduki kene bisika boy kene ko zwa boy kene bisika boy na atindinga yi oyo akatile laka oyo apese sengo mokili mobimba na mindele na bayindo siko ya komboli satana na mokili mobimba siko satana to biso to kaka donc to zalaka elongo na satana yango na sengi soki lokola bango balinka ke satana zalaka ka biso bana nzambe to longwa na biso awa to kena biso satana zalana ka to longwa te yango sikoyo na lobi boye papa avant to kende kuna po émission wana na kanyango po to lobela yango te po détail eza tellement makasi na kati kuna to lobela yango te po to komi presque na suka ya émission na biso. Papa Bobo tango lekaka na église pour chaque dimanche otambolaka nde umonaka église plein kotoyo bazoyemba Yesu azali koya kotoyo azali koya kotoyo aza déjà Yesu azali awa kotoyo nani Yesu akangolinga esalaka yo ndengeni. Tata Kimbangu tango yaki alobi na ngai makelele ona linyango sute makelele nazo yoka makelele ambutiaje ngangangango nditi manzanza Tata Kimbangu alobi na ngai manzanza oyo bazo tshana babalabala pam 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 manzanza alinye ko yoka ngoli sute melokola batu bayoki te ngaso nazo tala ngo sutu ngazo bela kaka ye donc lokola biso ekende Yesu azali ko ya babenga na 2020 Yesu ko ya ayaki te ayaki na kisasa Yesu ayaki kuna te ngara zo kayo yipsa bango ngate yipsa bango babela ki Yesu akoya na 2020 na 2000 pardon na 2000 Yesu akoya na 2000 Yesu tozeli ye ayete sikoyo ngonga ekoki sikoyo tomona ndenge nzambe nini asaleli pona ko lakisa monene ya Tata Kimbangu me oyo ngana zo yebisa bino ke Tata Kimbangu ayaki Tata Kimbangu azana biso akufa te me Yesu awa na yebite soki mboka nini o to boko moila ye eke Yesu ye wana kuna na yebite soki mboka nini boko moila ye me Tata Kimbangu aza awa po azomema bato bisika nyoza zo bimela isoka yo pe otetembe okomone na ndako na yo ayeli yo na ndako nanga po batatembe bazali ko Tata Kimbangu zo bimela mokili mobimba bisika bana ne bazali na Amerika na France wapi Afrique disi mo mboka nyonso Tata Kimbangu zo bimela batu nyonso bongo sikoyo bongo Yesu lokola Yesu pe lokola penga na mo ba passer o bazo kama ngomba bazo mais yo quand même Yesu abimela ki enga yo abimela ki Yesu enga ayaki pour apesinga omoni ke pa na yo ayaki pa batu mususu azoyate do yana lobi ke seke yo mutoza na secret wana oyebi Yesu wana oyo abimela ki yo. Ça va Papa Bobo to komina suka soki ezana likamu moko oyi koloba oyo peut-être te poser ki question na ngote mais vous avez na posa ya koyebisa ngo bandeko obazolanda biso occasion pesa melio ya koloba yango likambo oyo ngai na koko bakisa boye fotala bango alingi fotala ka bango fona tala kabino bandeko mokili mobimba le 20 kaka oyo na mwa oyo Tata Kimbangu ye alobi na nga boye nga naza vola ya mutoka oyo bino botambolaka nango nga Kimbangu ne mutu naza vola ya mutoka nga ne mutu nakumba kabino sikoyo makambo ya boye bandeko Tata Kimbangu aza vola ye mutu akumba kabiso siko azali nani ndenge to bengaka ye Tata Kimbangu prophète. Est-ce que prophète akene ko kumba bato prophète akene ko kumba mutuka akumba bato na mokili mobimba oyo
abatela bango ye kutu tata Kimbangu aza kutu na mawana biso ndenge kutu azo sokola mokili azo zelisa kaka bana ye oyo batubela po bazonga na bisika oyo babungela nzambe azo batela biso pona nini kaka azo kende maleme pona nini bato basenga bolimbisi sikoyo biso lelo tozoloba bapasteur bazoloba Kimbangu prophète simple mangomba oyo bakombo ya Jésus Kimbangu prophète Kimbangu aza nzambe makambo wana pena nako beta loseba ke donc tata Kimbangu bana ko beta pena ba fimbo ya minene pona nini po te ye mumu oyo azo kamba mokili mobimba vraiment bobenga ye prophète pona nini boye ko bandeko bandeko na ngai tata Kimbangu pesa nga explication ngana za vola ngamundo nazo kumba na mokili o ngane munakumba kabino siko soki Satana zala kate biso nyonso bele tozana na esengo photo zala donc esengo ngo ikozala ndenge nini lokola siko bio bongi kuto donc nzambe alongola nanu salite oyo to mona esengo ngo ndenge tata Kimbangu alakisi biso esengo yango nde kaka nde na sengi oyo ngana koko bakisa kaka nde yango wana moi bambote epa bandeko oyo bazali libanda oyo bazolanda biso na pesi kaka mbote pa ya mama Kumbu na pesi mbote pa ya mama papa Nzuzi mama Sila bango nyonso papa Ngone na mboka ya Amerike kuna bamboka nyonso papa Kabelaku papa Mukolo bino nyonso mbote na bino mokili mobimba bisika bana nyonso ya tata Kimbangu oyo bobenga kanga ebele telefoni sikoyo telefoni ezala kanga pasi litoyi kutu soki nazala ka mwana ya nzambe oyo ya solo te na tanto matoyi mekufa poko benga na ko benga butu moyo koyoka na Satana zo benga yo papa Satana papa émission elinge sila na ngome o bakisi lisusu likamwe ko suisa batu mutu Satana zo benga yo lisusu o ngana za na Afrique du Sud ngana za boye na Mbuji Mai Satana zo benga no yo zo forcer kaka nzambe kata makambiso to kokene wapi Satana zo benga na telefone mamero mususu eza awati na longwete o Satana bengila ngai bon Satana mokonzi roi moko benga nga côté à France o ngana za roi yo zo forcer kaka bana nzambe nyoso yo zo bomba bango zo batela bango yo komi nani ngana za roi ya ba roi donc famille wana ezana famille ya papa wana benga ngai donc ezana France ezana kasi na France donc bango bazana posa libota famille wana oyo papa wana benga nga za na France mais libota ngo oyo ya famille wana sikoyo ndeko wana benga kangai to solaka tangu na pesa explication lubeke papa bobo po senga mabondeli na sala ba prière na nzoto na ye de délivrance esunga sikoyo mokonzi na ye oyo kangai ye Satana wana amona mabe ndako myobenga abengi ngai ekomiso bitumba ya yo naye tala makamba na monaka tala na yoki pasi siko na komi bien papa komi bien po obikisa lisusu batute okubunda lisusu bitumba batute na komi bien siko Satan ndenga bana ko bengelanga azobenga nga sote azobenga nga so bongote po tata Kimbangu donc makambo voilà papa to komi na suka soki ozali na mbote ya kopesa to ozali na likambo moko ya koyebisa bandeko oyo balandi biso bon pona bandeko nyonso balandi biso peut-être miso emoni matoyi eyoki mpe nayoki kobakisa lisusu bambote ebele na bandeko na ngai nyonso ya église na biso ya Écuse mbote mpe na bandeko nyonso baza na baeurope amerika bamama Kumbu papa Kabeloko papa Mokolo presque bino nyonso mbote mpe mbote na madame na ngai Bibi Shitazi mbote epai ya bana na ngai Rosini Luntadila di Manama Ngombo di Manama Tegra Elda di Manama Prince Levi di Manama Parvi di Manama pe mwana nga mosusu na kati ya mboka Luanda Neftali di Manama bambote ya tro pe bandeko nyonso ya ntemo kia kwanza pe bandeko nyonso ya RDC pe na kati ya Kisantu tete to sukisi wana eloko sangisi biso awa eza kombo ya tata Kimbangu
ayebani kili mobimba nzambe ya banzambe na soki bongo. Voilà mbote na maravia banana Angola mbote sika ozali yayo yango wana Dems Ndamba depuis États-Unis d'Amérique mbote na Mama Dola mbote na ba mama nyonso bandeko nyonso tobenganaka bolike bele na pesi bino mbote po na lelo to suki awa tozotelema po topesa na mbote ndenge ezalaka na émission tomesana kovanda tozalaka ya obuka na te tozalaka bato vraiment ya normal mbote na bino esika bozali mbote yango yo papa ava tokabwana émission na boboto nyonso nayebi ke bandeko bokoza biso na émission ezoya tozala pena na mbanza kuna ngapena nuna kenda mbanza wana te ekozala occasion malamu po na mona mbanza wana pena tuna mituna concernant mvuluzi kimbangu po ba détails ezalaka kuna balobelaka mbanza ngo mingi siko mbula ebandaki eke wapi mbula et puis na ça peut constat chaque fois surtout iko tourner na yo ezaka makamba mbula eza to mimanga mbopo mbula fo ezala kaka to zaka na ba problème mbula po na bano banga na kanga ika ko banga na kati na ngame na moni mbula la vidéo vas-y notre dimension les Congolais voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 7 mm papa na Kevin agence 16 j'étais à Mila Bazako Kadesa Kokola toujours imité mais jamais égal